bonjour. Shalom bana nzambe, toye na rendez-vous na biso pona kosola lo bana nzambe. Zamba pambola bino nyonso bozokota. Vraiment naza na esengo ya koya liboso na bino pona rendez-vous na biso. Aleluya na kombo nanga ngai pe na ye kombo na ye toyeba. Yahweh, Yahweh kumbama, Yahweh, Yahweh kumbama libanga talo, Yahweh kumbama libanga. Alléluia, Yahweh kumbama libanga na talo, Yahweh kumbama motema nanga, Yahweh kumbama motema bana nzambe. Vraiment bonjour na bino, bonsoir na bino. Eza ko dépendre na l'air oyo boza ko landanga na bamboka na bino, Nzambe apambola bino. Nazana esengo ya koya lisusu liboso na bino. Malgré mulunge, malgré ba moi, malgré ba temps, mais Nzambe apesi biso toujours makasi ya koya ko répondre na rendez-vous ya bana Nzambe. Ngana mona pona yo. Oya biso. Koye bate o. Batu bakoye bate, ba pasi ni tomona pona kolanda yo Yesu. Amen. Yes, yondo ebi motema nanga pona yo. Ngai na mona pona yo. Yesu tomona bapasi pona yo. Ba jeune à 30 jours kolia te komela te pona kolukelongi na o Yesu. Kola na base ya nzete pona kobela yo Yesu Masia. Mbote na bino Nzamba pambola bino. Yesu o ayebi bapasi na biso. Yesu o ya mona lolenge ni to lukaye na bomo na biso. To sala ba jeune à 30 jours kolia te komela kaka mai pona kolukelongia Yesu oyo. Alléluia. To sala ba 3 jours kosokola mai te pona koluka kaka Yesu yo mimonisa na bomo na biso. Oh Yesu. Bilambai kolobaka kote o kolobaka kabosolo ya bomo nanga yo. Yesu yo nde bivi ya bana na yo. Yesu yo nde bivi ya bana na yo. Nabenga yo sikoyo. Yesu lingaka nabenga yo nani? Nga nabengaka yo avocat nanga par excellence. Nga nabengaka yo Nzambe nanga. Nga nabengaka yo mokonzi pe mobikisi na ngai. Yesu nga nabengaka yo mo médecin. Yesu nga nabengaka yo pourvoyeur nanga. Toi qui pourvois mes besoins. Oh Yesu yo nde munganga nanga par excellence. Yo nde défenseur na biso. Yo ndo lobaka na place na biso. Yo ndo bikisaka biso. Yo ndo kombataka pona tia na biso. Yesu kumbama na bomo ya bana Nzambe. Yesu kumbama na bomo inanga. Yesu kumbama. Yesu soki yote nani lisusu papa. Yonde lidia basantu nazane senga koyeba makina za mo santu parmi basantu papa. Hallelujah pona ndimela o Yesu. Yesu kumbama na o Yesu. Hallelujah. Bonjour na bino nyonso, bonjour. Nzamba lola mo na bino. Me papa yonde nanguya toleli yo papa ya kosunga bane. Kolo yaka kosunga bana na yo, yaka kosunga partout dans le monde bana na baza kobelela yo, yaka kosunga. Yesu yonde mopesi na kimia. Yesu nde mopesi na kimia. Yesu mopesi kimia na bana Nzambe. Nzambe alola azana rendez-vous na biso na pokwa na lelo. Alléluia.
nayebi te soki bozoyoka voix na nga lelo natie micro na ngai te me nandimi ke micro ya pare na ngai eza kosala Nzambe apambola bino bana Nzambe bosala nga si nazozela bandeko oyo baza kokota le temps mpo na biso toluwe Nzambe to adore Nzambe na nzela na loyembo oyo Nzambe nde mokonzi Nzambe nde mobikisi Nzambe nde elonga ya bana Nzambe Nzambe alongolaka biso soni haleluya okopesa lipi amen soyez bénis bana Nzambe naza na esengo ya komona bino vraiment kala mingi te tokobanda mateya na biso mbangu nazopambola bandeko mama Putu Nzambe apambola yo mama Bibishe Fatuma Nzambe amona bino Deborah de Jésus Nzambe apambola yo ndeko Sabiti Michel Nzambe apambola yo haleluya haleluya Nzambe alola mona bino ndeko Dikemberse bakalinga Nzambe apambola bino ndeko Gertrude Teresa Mbemba Nzambe apambola bino ndeko Keli Nzambe amona bino ndeko Antombe ngani Nzamba pambola bino ndeko Trésor Mupiala Nzamba pambola bino merci pour na répondre nga question eza kitoko ndeko Grace Kimana Nzambe apambola yo ndeko Monica Bikuma ndeko Diama Yangebeni Nzambe apambola yo ndeko Fernando da Silva Carlos Nzambe apambola bino ndeko Georgette Rukesha Nzambe amona yo ndeko Ani Nzumba Nzambe apambola bino ndeko Race de Vainqueur bonjour ndeko Scoba Nzambe apambola bino ndeko Hélène Zau ndeko Marthe Makakala Nzambe apambola bino haleluya ndeko Noeline Kitenge ndeko Audrey Mawanda Nzambe apambola bino Audrey Mama Yesu yo toyembela Nzambe yo ozolanda nga yembela Nzambe nzembo oyo tangu yo zoyemba nzembo oyo Nzambe alola aza kose manifester déjà na bomoi na yo ndeko Pekam Dikasa Nzambe apambola yo ndeko Gertrude Nzambe amona bino natongelaka ye Shilo nakokima wapi Nzambe nabatamaka kaka epa na yo kumba mashilo kumba Yesu yo kumba mashilo ndeko Dom Papa Dom Nzambe amona yo singa na kingo nazongelaka ye Shilo tokokimela wapi kolela yenga yesoyo Papa Niko Yetimbi nasepeli komona yo Nzambe apambola bino bandeko na nga nyonso partout esika bozali namoni bandeko ya Turquie bakoti namoni bandeko ya France bakoti namoni bandeko ya Finlande bakoti namoni bandeko ya Belgique Bruxelles bakoti namoni bandeko ya Brésil bakoti oh Nzambe amona bino naza na esengo kala mingi te tozobanda mateya na biso tozobanda mateya partagez déjà la vidéo pour na kopesa occasion na bandeko mosusu bakota ezalaka pe bien soki bandeko nyonso bazolanda live directement na biso Yesu azwa lokumu mpona nyonso bakomplima nyonso eza mpona lokumu ya Nzambe Nzambe apambola yo ndeko Bekam
Naza nesenga kobina ya Nzambe lelo eyenga jour d'adoration. Toyebi koyemba te me pona kobina ya Nzambe toyebi. Ndeko Bibiche Fatou Manzamba mona yo. Ndeko Jacques Bakashif. Ndeko Gétrude na Londres, Nzamba Pambola Bino na Londres, Ndeko Clémence, Ndeko Laetitia, Ndeko Lydie Masola, Bishop Guy Mungala, Nzamba Mona Bino, Ndeko Mawete Champion, Ndeko Guy Abbé, depuis Dijon, Nzamba Pambola Bino. Namoni ke pona bana mateya na ngai tokozwa temps ya kopambola bana Nzambe pe ya kopesa bambote parce que wana ezali coutume na biso na kati na live oyo tokoki ko manke te ko pesa mbote na bana Nzambe nyonso oyo basepelaka kokota na kati na live na nga pona koyoka lilo bana Nzambe. Alléluia, Nzamba za bien. Alors, sans plus tarder, nandimi ke molimo santo aza déjà na biso aza déjà na rendez-vous déjà avant nga koya na live nazwaka déjà temps nanga suffisamment ya kobondela kotika bino nyonso boyaka na page oyo pona koyoka liloba na Nzambe pe komitika ngai moko pote molimo santu atondisa nga na nguya na ye na force na ye nandimi kende nazoloba kati mesika oyo nazala na chaîne oyo naza koloba de la part de Dieu parce que Bible si biso c'est poussé par le Saint-Esprit, c'est poussé par l'Esprit de Dieu que les prophètes ont pu parler de sa part. Yango ngai lelo naza poussé na molimo na Nzambe pona koloba na part ya Nzambe naza poussé na molimo ya Nzambe pona kote ya bino liloba soki molimo ya Nzambe poussé ngai te moyena loba ezate na kozanga maloba na yeba koloba liboso batu te mais pona kote ya nazaka na makasi wana parce que nazaka na confiance wana ke molimo santu accompagner kanga Nzambe alola pambola bino Nzambe alola pambola bino Bible si biso na détresse na bango dans leur détresse ba kriya ki epa Nzambe et puis Nzambe envoyé ki liloba epa na bango pe liloba na Nzambe ebikisa ki bango Nzambe tinda ki liloba pe ekangola ki bango nandimi ke liloba o Nzambe tindi na mokona lolo ebimi pamba te eye pe kangola mabota ya bana Nzambe Nzambe lola apambola bino na lingi to betela Nzambe maboko makasi to betela Nzambe maboko parce que Nzambe na biso alingaka to kumisa ye Nzambe na biso alingaka to sanjola ye. Alors Matéa nanga lelo na intitilango l'attachement aux lois et aux commandements de Dieu. L'attachement aux lois et aux commandements de Dieu. Na tcheki sous-titre na lobaki l'engagement de Dieu ou des hommes. Alléluia. Biso bana Nzambe to benga mitoza la attaché na ba commandement Nzambe to benga mitoza la attaché na ba commandement Nzambe biso bana Nzambe est-ce que esenge na biso koza la attaché na ba loi ya Nzambe na ba commandement ya Nzambe to na ba commandement ya batamokili. Alors to soki to moni attachement wana to mona ke na kati ya attachement ezali adverbe donc na kati wana to mona verbe attaché bibliquement verbe attaché pour na bana Israël na tango wakala et la kisaki ko se soumettre aux lois et la kisaki ko se soumettre na ba commandement Nzambe bana Israël ba benga maki impérativement pour na ko se soumettre na mibeko ya Nzambe ba benga maki impérativement pour na ko se soumettre na maloba ya Nzambe. Pourquoi bana Israël ba benga maki pona ko se soumettre na maloba Nzambe parce que ba mona ki ezaki très important pona bango kotosa maloba Nzambe kotosa mibeko Nzambe po ba sala nini ba perdre communion na bango na Nzambe te ezaki pona bango façon ya kotalisa respect na bango to obéissance na bango batalaki ke biso soyebi bana Israël bazwaki mibeko ko ute pa Nzambe ezalaki na ba loi ezalaki na ba commandement o ezalaki établi pona bana Israël ba respecter. Pourquoi ezalaki na bango ba respecter basengelaki ko respecter ba loi to mibeko Nzambe pona bango ba garder communion na bango na Nzambe. Biso pe lelo ba chrétien, nous sommes appelés à respecter les commandements de Jésus-Christ de Nazareth.
Nous sommes appelés à respecter les lois de Dieu. Pourquoi? Parce que Seigneur Nabiso to kota na bokonzi ya lola. Et pourquoi? Parce que Seigneur Nabiso to bénéficier na grâce ya royaume ya Nzambe. Ce qui introduction na ngese pesio betela Nzambe maboko place ozali. Alléluia. Bochela nga ba j'aime pour na comprendre que déjà vous sepeli na thème oyo na ko partager les lots. Tomoni ke bana Israël bango ba benga makina ko respecter mibeko Nzambe pona ba perdre po ba kata communication na bango na bana Nzambe na Nzambe te. Biso pe ba chrétien lelo toza na obligation, nous sommes obligés ya ko respecter ba loi ya Nzambe pour to garder boyokani na biso na bana na Nzambe. Alors, toko tanga na Bible, toko mona na tango akala famille moko to groupe ya nako banini tribu moko bazalaki pe na mibeko oyo bazwaki na bakoko na bango batenaki bon ba respectaki yango. Pourquoi? Parce que balingaki ko bebisa oyo ezalaki bénéfice ya coutume na bango te. Ndenge toza boye bandeko nanga, bien que lelo toza na Nzambe, bien que lelo toza basali na Nzambe, bien que lelo toza ba chrétien, mais tokoki ko bossa na te que na chaque famille toza na mibeko oyo uta na bakoko na biso oyo ke ba famille na biso e respectaka. Famille na famille eza na ba coutume nango, famille na famille eza na ba droit nango, ba loi nango, ba commandement na bango oyo ba respectaka. Neti biso pe ba Congo boye toza pe na mibeko na biso na famille, peut-être biso bana to yebi na nute me bana ba koko na biso na ndenge tozo kola boye tozo comprendre que biso na famille na biso tokoyi ko sala boye te, tokoyi ko sala boye te. Pourquoi il faut to sala boye te? Parce que sengeli to batela tant sous lobiko ya famille to evangeli ya famille. Famille nyonso, coutume nyonso, tribu nyonso na Congo. Moi je parle je sais pas na des Congolais. Ba Congolais ndenge tozali boye ezana ba luba ezana bataba ndundu ezana je sais pas ba swahili ekolo nekolo ezana mibeko nango oyo ba batelaka oyo ata oyeli akoyebisa yo te biso na mboka na biso tokoyi kosala boye te, biso na mboka na biso tosalaka boye te, biso na mboka na biso totambolaka boye, biso na mboka na biso totambolaka boye. Ndeko mwasi makambo na ndeko mwasi ndeko mobali ndeko zolanda nga makambo oyo ebanda même na tangu ya kala. Ba loi to ba commandement ya bamboka e banda na tango kala oyo ke chaque libota bien que bazalaki na Nzambe bas esengelaki na bango kosani ko batela. Nazwe Sabino oui évidemment to ba coutume ezama mais peut-être coutume ezama moko français. Coutume ezali coutume nyoso ezama bete ba coutume oya ko boma batuto ya makambo oya soloka wana ezama bebi so bana Nzambe to ko respecter te. Mais ezana coutume mususu tansu na libota na bino ba bino biso na libota na biso to lia ke lokwa mutu te, biso na libota na biso to ko yiko zo mobali ya batu te, biso na libota na biso to yiba ke lokwa batu te. Ezami beko oyo famille na famille respectaka soki yo respectango te okotisi malédiction na kati ya libota na bino. Ezana ba loi mususu ok chaque famille est respectaka pour baza la vie sauve, pour baza la sauver, pour baza la épargner na ba mauvais sort. Ezaba mibeko oyo chaque famille est respectaka. Attendez toza na kati mabota bwana bana biso papa nyonso mama nyonso azana mobeko na eto mibeko na e oya pesa na bana e ke bomoni nde bozaboy bokeba na eloko abatu bokeba na likambo aboy bokeba makamba ba. Donc tout ça là ezali pona ko préserver kimia na kati mabota. Alléluia. Alors, sikoyo awa nazotesa bino ke ezaki na mboka moko na kotanga ngo po comprendre ezana libota moko bango pe bazalaki na mobeko oyo koko na bango atikelaka bango ba respectaka ngo po bazala épargner to kotanga ngo. Alors sans plus tarder wana na bandi déjà matin na ngana koti na premier verset tokei na Jérémie 35 na kozwa kaka juste ba verset moko clé oyo na bongisi po na ko expliquer tina ya matin na ngana mokolo na lelo. Alors na Jérémie 35 kuna totangi na verset 1 Bible sibiso. Voici le message que l'Éternel adressa à Jérémie au temps de Jehoiakim, fils de Josias, roi de Juda. Va trouver la famille de Récabite, parle-leur et fais-les venir dans l'une des salles du temple. Là, tu leur donneras du vin à boire. Je pris donc Yazania, fils de Jérémie, petit-fils de Abachinia, les hommes de sa parenté, tous ses fils et tous les Récabites. Je les amenai au temple de l'Éternel, dans la salle assignée aux disciples de Hanan,
fils de Yigdaliaou, l'homme de Dieu. Cette salle se trouvait à côté de la salle des dirigeants, au-dessus de la chambre de Masséa, fils de Shalom, les gardeurs du seuil. J'ai placé devant les récabiteurs de bols remplis de vin ainsi que de coupes et je les invitais à boire. Mais ils me dirent, nous ne boirons pas de vin car Yonadab, fils de Rekab, notre ancêtre, nous a donné cet ordre. Vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos descendants à perpétuité. Vous ne construiserez pas de maison, vous ne cultiverez pas la terre, vous ne planterez pas de vignes et vous ne posséderez rien de cela. Pendant toute votre vie, vous habiterez sous de tentes afin que vous viviez longtemps sur la terre où vous n'êtes pas, où vous n'êtes que des étrangers. Donc, awa tozomona, ezana libota moko babengango libota ya barekabit. Bazalaki na koko na bango na kombo ya bakombo akaleza pe passport na otangango. Ezana libota moko bazalaki na koko na bango na kombo ya Yehoyakim. Alors baisi biso koko wana azalaki na mobeko moko atika kapo na libota ne mobimba. Apesaka bango ordre alobaka na bomoi na bino mobimba bobanda komela 20. Bobanda pe kotonga banda kute, boko sala pe bilanga te, bobanda toujours ko vanda na ba tente. Alors, génération nyoso ya famille wana, bazaki censé ya ko respecter ba loi wana, bazaki censé ya ko respecter mibeko wana. Pourquoi? Parce que zaki bo koko na bango utaka na Yonadab soki Yonadab ayebisa ki bango jamais na vie na bino boko melaka ba vin, jamais na vie na bino boko tonga bandako, jamais na vie na bino boko sala ka bilanga, boko vanda kaka na se ya ba tente. Alors, Mouko mususu biso yebi Jérémie azalaki prophète mune na kat na Juda. Nzambe azali ko pesa ye maloba ko memela peuple na ye. Alors, Nzambe Bible si biso ke na situation nyonso oyo eselevaka na mboka, Nzambe assistera toujours un prophète. Pona côté ya bango liloba, pona kotinda bango ko changer, pona kotinda bango, je ne sais pas ko pesa bango ba loi oya ye Nzambe. Alors Nzambe a remarqué que ezaki na makambo moko to découvrir yango na Bible et bana ko se passer n'importe quoi na mboka wana yango siko Nzambe atinda ki Jérémie abina Jérémie kende na libota wana ya rekabite kende ko benga bango inviter bango biso to yebi lelo na l'église na biso tozana ba certaines salles oyo et permettra biso to sala ba réunion peut-être ba réunion de prière to ba conférence to yebi ndenge église ezalaka. Alors kotanga littéraire oyo omona ke na époque on appelle basal ezalaki. Alors Nzambe ayebisaki na Jérémie. Alors Jérémie kende ko na temple rassembler bana ba koko ya rekabite. Vandisa bango na salle, pardon excusez-moi, pesa bango ba vin ba mela. Alléluia. Jérémie azaki prophète koyoka ba commandement Nzambe. Abengi libota na ya barekabit. Alobi boya lelo nazana besoin na bino to kosangana na salle et tout. Balobi Jérémie azwaki ba bol, azwaki ba coupe, atondisi ba vin. Alobi lelo bozo mela vin. Lelo senga na nobo mela vin. Alléluia. Mais yakoka mwezali ke libota oyo balobi nous ne boirons pas de vin car Yonadab fils de Rekab, notre ancêtre, nous a donné ses ordres. Vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos descendants à perpétuité. Et donc, quand nous sommes que Jérémie azali mosali na Nzambe ya nguya. Jérémie azalaki prophète na Nzambe ya nguya. Oh, que tant Nzambe azotia maloba na kati na ye, tant Nzambe azotinda ye koloba, makambo ezalaki kosalama. Mais donc, quand nous sommes peuple oyo ba préféra ki ba yoka ba loi oyo ya koko na bango plutôt que ba yoka maloba oyo utaki na mosali na Nzambe. Biso toyebi lelo toza ba prophète be na kati mokili oyo. Toza influencé na ba prophète, toza influencé na bato tozo benga ba grand. Alors eloko comme ça na matea oyo
peuple oyo rekabite bayebaki qui était Jérémie, bayebaki que azalaki un grand prophète de Dieu, bayebaki que na mboka na soki Jérémie abi makambu esengeli na bango kotosa. Mais eloko ekamwisanga awa barekabite oyo baboyaki ko respecter mibeko to maloba oyo Jérémie ayebisaki bango pona bango balobi non, nous devons être fidèles à notre na ancêtre na biso. Pourquoi? Parce que banda bokoko na biso atika maloba atika ordre oyo biso tokoki ko déconnecter oyo biso tokoki ko changer te oyo biso tokoki ko yoka batu te. Ebele na kati na biso lelo ko na maite ya oyo toza pe na makambu oyo biso moko toyebi ke ezali principe ya Nzambe biso te toza boba na Nzambe toza na makambu toza na mibeko oyo biso moko Nzambe alobela biso directement. Ezala ba makambu ba loi mususu oyo Nzambe alobela yo directement. Mais ozo ko rakotosa ngote. Pourquoi? Parce que ozo influencé soit na un groupe de gens oyo ozo s'avérer que bazali ba grand na yo olobi non likambo vraiment na ko sala ngote likambo manga na ko loba ngote mais le quoi ya lobi na ngana sala ka pona respecter obuki mibeko na yo. Mais oyebite que tant yo buki mibeko na yo yo kanisi lokola za grand lokola zali je sais pas mutu oyo peut-être azana monopole maloba yo lobite lokwa ya lobi esengeli kana sala. Mais tant yo zo landa ye obuki na mibeko oyo ezalaki commandement na yo to ezalaki ordre donné pour na yo obatela peut-être kimia na yo obatela tant susu boyo kanona Nzambe to obatela tant susu Nzambe na yo lobite lokwa ya lobi c'est que ya za grand c'est que yenda za azande na droit ko loba ngali kambo oyo nga ba yesa inga na famille na ngana sala na kosala ngote parce que ya lobi nanga. Et donc comme ça awa ba rekabit oyo ba lobi te biso to kotosa o koko na biso lobaki to komelaka jamais 20 to kotongaka jamais bandako. Bandeko nanga peuple oyo à mon avis bazati lelo. Pourquoi nazo confirmer nazo ba mukolo moko en tout cas ça fait des années. En tout cas ça fait vraiment belle lurette oyo na monaka jaria ya peuple oyo. Tokendaka mkonsusu na mboka mo je pense na Indiana tokendaka na zoo. En tout cas wana eumeli. Tokendaka na zoo kotala ba nyama kaka ndenge ezalaka. Tomona un groupe de gens balataka bilamba moko ezalaka sans couture. Bazara na ba ezara lokwa batisimo pembe bazara makolongulu. Nazaka vraiment curieux za rotuna na bato tozara na bango mais bato baza makolongulu ndeni bato ndeni balati bilamba boy. Bato tozara na bango ba esinga balobi mama Sylvie bato yo bango batambola akaboy bazara na ndaku te bango bakoki kolata bilamba te ndongo moni bango boy batambola akaboy ti esika pongi kozwa bango balali bazara na ndaku te batambola bazaka bongo bakotonga te balata bilamba te ngana bi même tina moi le bien on eza loi na bango depuis bakoko na bango bazaka ka bongo na mona bango na Indiana je pense na zoo. N'a pas comprendre que même na moya lelo ezana ba loi mususu oyo batu bazo respecter pour na ko garder communication to boyoka ni moko na kati ya libota na bango. Alors ba esi biso awa tango ba boya ki ko mela 20 wana oyo ezali maloba ko uta pa musali na Nzambe Nzambe interpella kiye to mona ngo awa nazo sauter toke na 12 nazo sauter exactement histoire munene mais bozwa kaka Jérémie 35 bo bandiango du début nango tina suka bo comprendre l'histoire oyo ndenge sukaki mais nga nazo zwa kaka ba version oyo ezali clé pour na expliquer bino nini Nzambe ni côté ya biso na mokona lelo. Alors na verset 12 et na Jérémie 35 Bible si biso alors l'Éternel adressa la parole à Jérémie en ces termes. Voici ce que déclare le Seigneur des armées célestes, Dieu d'Israël. Va dire aux gens de Juda et aux habitants de Jérusalem. Ne comprendrez-vous pas la leçon pour écouter mes paroles? Non, pardon. Ne comprendrez-vous pas la leçon pour écouter mes paroles, dit l'Éternel. Les descendants de Jonadab, fils de Rekab, ont respecté les ordres que leur ancêtre leur a donnés. Il leur avait défendu de boire du vin. Ils n'en ont jamais bu jusqu'à ce jour, pour se conformer à l'ordre de leur ancêtre. Et moi, je n'ai cessé de vous parler, mais vous ne m'avez pas obéi. Je vous ai envoyé sans me lasser tous mes serviteurs, les prophètes, pour vous dire, abandonnez votre conduite mauvaise. Faites le bien, cessez de courir après d'autres dieux, pour les rendre un culte, et vous demeurez dans le pays que je vous ai donné à vous comme à vos ancêtres. Mais vous n'avez pas prêté attention et ne m'avez pas écouté. Les descendants de Jonadab, fils de Rekab,
ont obéi aux ordres de leurs ancêtres, mais ce peuple ne m'a pas écouté. Alléluia. C'est pourquoi voici ce que déclare l'Éternel, le Dieu des armées célestes, Dieu d'Israël. Je vais faire venir au Juda et sur tous les habitants de Jérusalem tous les malheurs dont je les ai menacés parce que je leur ai parlé et qu'ils n'ont pas écouté. Je les ai appelés et ils n'ont pas répondu. Tobetela liloba nzambe maboko makasi. Vraiment nazo tanga, nazo forcer pour comprendre na lati net na ngati. Nzambe esalaki ye mawa. Esalaki ye mawa. Et alobi na Jérémie. Kede koyebisa peuple nanga, kede koyebisa babitan nanga ya Jérusalem ya Juda. Natindi ba prophète belé, natindi ba serviteur nanga belé, mokona zotinda ba serviteur nanga, mokona zotinda ba prophète, koyebisa bango ba abandonner ba conduite na bango mabe, ba boy batika ko sambela bizamizambi, batika ko adorer ba fo nzambe, ba sala bolamu, batika mabe, batika ko ina, batika ko tonga, batika ko monter makambu, batika ko sala makambu ezo sepesanga nzambe te, mais bazo yoka te. Et pourtant ngai nzambe ndem na sala mokilio ngandem na sala batu nazo tinda basanya nzambe alolenge na lolenge nazo tinda maloba na ba façon nyonso koyebisa peuple nanga koyebisa mokili botika mabe botika kotonga botika kofinga botika koyima botika koloba n'importe quoi mais bazo yoka te. Mais tala peuple oya rekabite ba préférer batosa koko na bango ke ngai nzambe. Combien de fois ngai nzambe na tindi ba yekoli na ba sali nanga? Combien de fois ngai nzambe na tiki ba prophète pona kote ya bino botika mabe botika lolendo botika ko ima botika ko swana botika ko boma na bino botika ko finga na bino ngai nzambe bazo yoka ngai te mais nazo tinda maloba papa voir même yo moko kutu Jérémie prophète nanga yo moko kutu zali la bouche autorisée nanga. Mais bango balobi bako yoka yote parce que koko na bango ayebisa bango ke bako tika la jamais komela vin bako tika la jamais balobi ba préférer kutu ba respecter ba ordre ya koko na bango ke ba respecter oyo ngai nzambe na tikeli na tindi yo. Alors nzambe soko continuer na linganga li solo mingi bandeko nanga soko continuer o mona ke nzambe ayebisa ki Jérémie yebisa na ba rekabit lokola bango ba respecter maloba ya koko na bango lokola bango bazali attaché na ordre ya koko na bango lokola bango baboyi ko se détourner na mibeko ya koko na bango ngai nzambe na kopambola bango bako wumela na kati ya mokili oyo bango na bana na bango to betela nzambe maboko makasi to betela nzambe maboko makasi. Attachement aux lois de Dieu. Tala nzambe akokanisi biso to a comparer biso na peuple oya rekabit lokola kaka ba respecta ki mibeko ya koko na bango nzamba lobi apesi bango longue vie. Mais biso ba chrétien toujours ko respecter mibeko ya nzambe te nzambe combien de fois sa biso to tika mabe to tika kotonga to tika ko ima tozana plutôt tolingi ko respecter maloba oya batu tolingi ko respecter ba ordre oya batu bazo pesa biso sans pourtant to respecter ordre oya ezali ya nzambe. Jérémie azalaki un grand prophète, mais qui grand naye elengisa ki ba rekabitité pour ba wanga na bokoko na bango to ba wanga na oezaki ordre na bango. Mais combien de fois biso ba chrétien tozo bunga nzela pona ko kima kaka maloba ya batu to ko kima ko se déconner tozo ko déconner pourquoi parce que ceux qui na sali boete ceux qui na lobi boete ba komona nga mabe ceux qui na sali boete akomona nga mabe tozali ko banga bata mokili na place to banga nzambe. Barekabit babanga ki Jérémie te pourtant Jérémie azaki la bouche autorisée ya nzambe mais ba préférer ki ba tosa oyo ezaki maloba nzambe pour ba garder communication na coutume na bango. Alléluia. Alors biso bana nzambe esenga na biso to respecter beaucoup plus oyo nzamba zo epsa biso to za la influencer na ba grand te. Peut-être qui vous dit que Mouto Yozomona grand, nde aza agréé par Nzambe. Mouto Yozomona ke aza na titre moko songolo, nde yazali grand, nde ya koki ko influencer yo po yo obunga bonzambe na yo. Alors, ce qui toke li susu, vraiment nazo kenemba avant na kota peut-être l'explication. Toke susu na un roi. Toke otanga na un roi. Vraiment na sepela la matière au mingi. Toke na un roi 13. Ba lecteur ya Bible va comprendre déjà de quoi je vais parler dans 4 verset oyo.
na 1 roi 13 verset 7 Bible sibiso vraiment na rotanga nyo sauté mais nazo pesa bino déjà ba chapitre bo rotanga ngo bino moko 1 roi 13 na verset 7 to bandi na wana Bible lobi je t'en prie, implore l'Éternel ton Dieu et prie pour moi afin que je puisse ramener ma main à moi. Viens avec moi dans mon palais, te restaurer. Ensuite, je te ferai un cadeau. Mais celui-ci répondit, même si tu me donnais la moitié de ton palais, je n'entrerai pas chez toi, je ne mangerai rien et je ne boirai pas une goutte d'eau encelée, car l'Éternel m'a donné l'ordre vivant. Bandeko, histoire au pays bien. Na 1 roi 13, tout le temps, on peut comprendre. Il y a des gens qui ont gagné temps. Et ça, il y a vieux prophète et un petit prophète, jeune prophète. Prophète, il y a jeune, histoire des gens, il y a des mots-clés pour concorder dans le titre de Matthieu. Jeune prophète oyo azwaka mibeko epa nzambe nzambe atinaka ye mission moko eza makambo elekanaki na mboka wana nzambe apesaki ordre alobi ndenge ozokende na mboka wana okotikala kolia te okotikala komela te mpe ntango yo obanda kozonga okosala mi-chemin te okozonga susu na nzela wana te eza histoire monene. Alors sikoyo jeune prophète wana azalaki pe na ba onction na ye azalaki pe na ezalaki pe temps na ye oyo nzambe azali ko utiliser ye nzambe azali ko tinda ye makambo to yebi histoire wana oyo na nini na muto oyo roi oyo amakaki nzambe oyo loboko na ye tikalaki tout ça eza prophète wana vraiment nazokende mbamba sikoyo jeune prophète wana nzambe apesaki ordre ndenge okei kuna kolia te komela te ti okozonga pe kozonga susu na nzela oyo soko so bimi na mboka wana kosala susu demi tour ozonga na nzela wana te bando nanga sikoyo eza na bana moko papa na bango azalaki vieux prophète bake koyebisa papa na bango papa yo vandi a oyebi te eza na prophète moko kutu asali boye vraiment na ningo tanga te poto gagner ta na biso alobi eza na prophète moko kutu auti boye asali boye aza kokende vieux prophète a dit oh akena nzela ni bana balakisi ba akena nzela boy vieux prophète a dit jeune prophète tanga a dit jeune prophète akuta na ye alobi oh jeune prophète abi oh ndeko nanga prophète moi nanga pe naza prophète nga kutu na ume na musaki prophète nga naza papa na yo na lingi ozonga nao na ndaku nanga oya olia oya omela opema tout ça. Jeune prophète abosani ke nzamba yebisaki ye haleluya nzambe ayebisaki ye ndenge yoke na mboka wana kotikala kolia te kotikala komela te pe ntango kobima na mboka wana kozonga mpe lisusu kuna te soko bima libela haleluya vieux prophète alandi alobi nga mpe naza prophète jeune prophète sikoyo abangi vieux prophète bandeko mwasi bandeko mibali ndenge tosalaka nzambe boye mutu na mutu aza na ministère na ye mutu na mutu aza na etamboli na ye oyo nzambe apesi atambusa ministère na ye mutu na mutu aza na vision na ye mutu na mutu aza na directive na ye ministère na ye oyo nzambe apesi ye esengeli atambusa yango mutu na mutu azwi mibeko epa nzambe ndenge nakoki kokumba ministère na ye ndenge nga nazokumba ministère na nga miape eza lolenge mama kingandi azotambusa ministère na ye te eza lolenge mama kingandi mutu na mutu azwi portion na ye epa nzambe esengeli mutu na mutu atosa oyo azwi epa nzambe babi na biso jeune prophète abangi vieux prophète abi certainement lokwa ya ume na mosala ki prophète lokwa ya za papa ate nzambe alobaki na ye me nalanda kaka. Parce que vieux prophète a sali tout à faire désobéir jeune prophète na oezaki lwa nzambe. Nzoka jeune prophète nzamba yebisaki ye alobaki na ye alobaki na vieux prophète te. Ndenge nzamba solaka na vieux prophète eza ndenge asolaki na jeune prophète te. Ndenge nzamba solaka na nga mama Sylvie eza ndenge asolaka na mama na nga Emi Kutino te. Eza ndenge abanda kosola na mama Olangi te. Eza ndenge asolaka na basali ya nzambe msusu ya basi te mutamtu aza na ministère na ye. Ndenge nzambe asololaka na ba pasteur oyo tokotanga peut-être ba kombo par respect tokotanga tamsusu ndenge nzambe asololaka tamsusu na pasteur je sais pas ba pasteur bazé belé eza ndenge moko te nzambe asololaka na pasteur interne
mutu na mutu azana besidi d'éternel na ye nzambe mutu na mutu azana ministère na ye mutu na mutu azana onction na ye mutu na mutu azana epakwa na ye mutu na mutu azana vision na ye o mutu esengeli respecter et esengeli na biso to influencer ba vision baninga te ndenge yo zwaki vision na yo eza ndenge nga na zwi te ndenge nga mpe na zwi vision na nga eza ndenge ya zwi te jeune prophète vision na ye mpa nzambe ezalaki ke akenda asala mosala alia te abima azonga te mais vieux prophète a influencé jeune prophète alobi komo koyokelanga te singa mpe naza prophète yokanisi nzambe alobelaka yo me nzambe alobelaka mpe ngai oui nzambe alobelaka mpe yo malobelaka mpe ngai jeune prophète abosani ke ndenge nzambe alobelaki eza ndenge nzambe alobelaki vieux prophète te vieux prophète azalaki animé na jalousie ndenge mwasi ndenge mobali esengeli toyebaki na baministère oyo toza nango tobengami basali ya nzambe mais lolenge yo ozokumba ministère na yo ekoki mpe kosepesa mpe basali ya nzambe mosusu te parce que toza mitema mabe parce que mutu na mutu tokomi na zuwa meme na mosala ya nzambe mususu ayebi ndenge yo ozotambwisa ministère na yo alingi aya koinfluence yo sous forme ba conseil mama omoni te ndenge ozoteya boye il faut kenda ngo boye mama omoni tango teyaka tango sambelaka il faut sala boye maintenant qu'est-ce qui prouve que ba conseil azopesa eza malamu tant mususu alingi influencer ministère na yo po yo zo peut-être ministère na yo ekomi ko concurrencer oya ye on ne sait jamais musala na yo oyo za nango sala ngo ndenge yo zwe yango sala ko bebisa musala no te parce que batu nyonso ba ka kopesa ko conseil ke mama moni musala na yo ndenge lingo sala ngo ngana moni so okena ngo ezala bien non wana ezali yo ngale na zwaki conception musala na nga yo zalaki te siko nga na bandi musala nga obandi wa kopesa nga conseil oh non na moni fo ke na ngo boye po so okena ngo boye ekobeba oh depuis na banda kyango ebeba kite ndeni kata yo bandi otaisa nga ke soki na kena ngo boye te ekobeba non tout se fier na esprit nyonso te tout se fier ba conseil nyonso eza ba conseil ya koyoka te ba conseil mususu na misu na oto na matoi na yo ekosavere eza lokola bien mais nzoka ezali ba conseil ya destruction elingi ekimisa yo na voix oyo nzambe atiaki yo oza na musala na yo osalaka ndenge obanda musala na yo obandaka ngo yo moko okobi nango yo moko sikoyo na kati boye mutu ayekaka koinfluence yo te papa omoni commerce oyo namoni ndenge obanda commerce namoni te tika na commerce osala commerce oyo est-ce que aconseille oyo na ndenge malamu ta mosusu oyebi nga nakuta na makambo na revela basekret na ngai ke na kosala boye na kosala boye na sutu kaka boye bato basali yango nga na ngai nasala me nasali yango te ayebi apesi o conseil o mama Sylvie namoni eza bien te fo sala yango mais ntango yo zwi retard ye esa akeye kosala yango esengeli toyeba ke même na baministère na biso tozosala na kati na église tolingani te parce que awa nzambe ayebisi Jérémie alobi natindi baprophète na nga combien de fois natindi basali na nga combien de fois kende koteya bango batika mauvaise conduite batika jalousie batika haine batika kokosa na makambo batika kosala bahypocrisie parce que nzambe amonaki ke na kati na bana na ye jalousie ezalaki haine ezalaki lokuta ezalaki yango atindaki baprophète yango acomparaki biso acomparé peuple à Jérusalem na Rekabit abi na Jérémie tala bango nde ba respecter mibeko akoro na bango mais ngai combien de fois na koloba pona bana na nga batika mauvaise conduite batika jalousie batika ko influencer batu na ndenga mabe ba penser na weza ba penser na ngai te comment yo lingi ngai na fier na ba penser na yo musala oyo zui ezali yo seno yo zwaki na conception na yo pourquoi yo lingi na loba makambo oyo ezala mutema na oyo fo loba parce que oyo nga nazoyoka koloba ezali oyo nga nayoki epa nzambe oyo yoki eza oyo nga nayoki te jeune prophète oyo a désobéi na makambo ya nzambe nzambe ayebisaki ye kende na nzela oyo kozonga lisusu te mpe kotikala kolia te azalaki influence na vieux prophète alobi te lokola prophète oyo mpe asalela nzambe lokola prophète oyo mpe azaka na onction lokola prophète oyo mpe nzambe autilisaki ye seke oyo alobi nange ezaka ya solo jeune prophète apengwi adésobéir na oyo nzambe ayebisaki ye pourquoi ifalaki asepelisa vieux prophète combien tozokutana na makambu mpona kosepelisa batu oza na ligne de conduite na yo oyo faut mener mais likolo influence ya batu balingi ba faire perdre yo la bonne voie po sepelisa bango okosepelisa nzambe to kosepelisa batu okosala musala oyo nzambe apesi yo to okosala oyo batu babi na yo sala Hallelujah. Nzambe apesi mutu na mutu ministère na ye. Ngande na zabo ministère na nga ya miape ezali
ministère d'intercession, ministère ya aide, ministère ya action prophétique. Ba mususu bazana ministère ya peut-être ya banzembo kaka. Ko oyebike ko yemba ezape ministère. Nga na benga mi kozala chantre te, na benga mi kote ya liloba, na benga mi kosala ba prière pour na monde entier, na zana intercession, nde ministère nanga. Bamsusu ba benga mi kaka pona kosala ba délivrance, bamsusu ba benga mi kaka pona koyemba, bamsusu ba benga mi kaka pona koteya, bamsusu ba benga mi ezana ba diversité na kati ya musala ya Nzambe. Alors na koyi kozala influencer te na tika voix oyo Nzamba pesinga pona sepelisa parce que yo oza vieux prophète. Nga lokola naza jeune prophète na yesika na musala Nzambe lobite il faut na yebisa ye atika oyo non. Combien toza ko perdre ba bénédiction na biso, combien toza ko atteindre ba but na biso te ba objectif na biso te. Pourquoi? Parce que toza influencer dans ba conseil o tozo kansa kezo uta pa batu malamu mais nzo keza ba conseil ya mabe po et perdre yo nzela o Nzamba trasa ki pona yo. Et c'est yo o se limiter kana oyo yo zo sala ngande na zabo na ministère na ngai. Oui, il faut to yoka mais balobi to sala foi na ono tozo yoka te. Prophétie ce que bibi balobi, prophétie ce que bibi l'église balobi discerner ya malamu ozui ya mabe otiki. Ngapene na zo sala musana nga Nzambe bo. Ezapela ba prophète ebele, ezapela ba pasteur ebele oyo comme quoi que baza ko mitaisa ke bango nde babanda musala Nzambe kala. Te maman Sylvie omoni il faut que nango boy ngana moni il faut te ande boy ngana moni tango zo te ya il faut lo barande boy ngana moni tango zo lo ba non ministère na weza ministère na ngate ba mususu ba bengami ba lo barana bango na ndenge o bango bazo lobela ngape na bengami na lo balanga na ndenge ngana zo lobela toza na ministère moko te siko na gotosa Nzambe to na gotosa yo. Bandeko na ngai nde toza boye mingi toza ko atteindre ba objectif na biso te parce que tozo za l'influencer na ba conseil o tozo mona keza batu malamu mais nzoka eza ba conseil moko ezo linga et faire perdre yo la bonne je sais pas marche. Et c'est to tika na nzea na biso, et c'est to tika na o Nzamba pesi biso, et c'est to tika na musala o Nzamba pesi biso. To yoka te, soko zo yoka oko perdre chemin ya Nzambe. Soko zo yoka oko bunga oko za influencer batu suka koyana kaka balobi na yo po yo opengwa yo po lobi il fallait que ça la boîte il fallait qu'il y no baboui il fallait que baboui siko yo ki ye oh yo il fallait ko loba osali yango te. Pourquoi? Parce que o yo ki conseil na ye bando nanga to respecter to za la tâcher na commandement ya Nzambe. Oui, biso nyonso toza basali na Nzambe, biso toza ba na Nzambe, mais mutu na mutu depuis to koma ba na Nzambe en tant qu'enfant de Dieu, to bengami na koyoka biso moko pe voie éternelle. Lolenge Nzamba asola kana Jérémie, eza lolenge asola kana Isaïe te, eza lolenge asola kana Ézéchiel te. Soko tali même na ba page na kati na Bible. Chaque prophète azalaki appelé différemment de l'autre. Soko tali prophète Esaïe avant ya banda koloba Nzamba kenaka ko simba ba lèvre na ye po purifier yango. Mais soko tali Ézéchiel Nzamba lobaki atie rouleau maloba na kati ya munoko na ye. Mutu na mutu azwaki ya ye par na musala Nzambe. Tokoza la peut-être na titre moko tokoza la biso so ba saint na Nzambe, tokoza la biso so ba apôtre, tokoza la biso so ba pasteur, tokoza la biso so ba prophète, mais mutu na mutu azana vision na ye, azana lolenge oyo Nzamba lobelaki ye. Alors to linga te to s'influencer pour na ko faire perdre baninga nzela o Nzamba tcheli bango. Alors to monique jeune prophète lokola a désobéissé qui na voix ya Nzambe ayoka ki vieux prophète soko na l'histoire au bien jeune prophète accueilli la date ya vieux prophète allié Amélie alobi a esa na we lokote lokola Nzambe lobela kinga na koki ko lia te na koki ko zonga te mais oyo pa lobeli nga zaka mosai na Nzambe tika ka na ke na lia tango alia ki bandeko na ngai botanga histoire obo ko sepela na makasi tango alia ki Nanzela na esko ya retour akufaki. Pourquoi? Parce que a désobéissé qui na oezaki loi ya Nzambe, a désobéissé qui na oezaki commandement Nzambe, a obéir
na mutu oyo azalaki na influence likolo na ye malor ke ezalaki influence mabe peut-être vieux prophète wana asalaki yango par jalousie nde nini na mboka oyo bakumisa kaka jeune prophète oyo ngai mpe nazali ndenge baomonanga te ngai mpe nakende jeune prophète abosani oyo nzambe alobaki na ye aperdre eloko ya motuya oyo nzambe ayebisaki ye jeune prophète akufaki bando nanga likola koyoka okokufa bato bazokonseye yo bango bakotikala bato mosusu bakoya balingi bakwesa oyo na libulu me bango bakoti jeune prophète akufaki vieux prophète atikalaki pourquoi parce que ayokaki vieux prophète koloba na ye na place ayoka nzambe kolobela ye esenge na biso toyokaka nzambe tozala tache na nzambe tozala tache na mibeko ya nzambe torespecte maloba nzambe eno ya batu tosala oyo nzambe alingi tosala eno oyo bato balingi na biso tosala évidemment baconseiller ya bien mpe bazali mais mingi na mosala oyo osalaka kolingaka te oyokaka toujours baconseil ya bato bozala bango mosala mako parce que ntango mosu azoya koconseille yo mpo amoni neti yo ozolingi olekela ye pourquoi kaka balobela ye balobela nga te mais nzoka vieux prophète wana mpe ntan na ye ezalaka balobelaka mpe ye ezalaka époque ya jeune prophète tala ndenge amemi jeune prophète na liwa yango esenge na biso bana nzambe tokangama na bacommandement nzambe mpo tozala beni peuple oyo ya rekabite bakangamaka na mibeko ya koko na bango bible esi biso bazovivre longtemps bavivaka longtemps mpe nzambe azwaki bango comme modèle azwaki bango comme exemple mpo na biso bana nzambe mais biso moko bana nzambe tozo comprendre te ke il faut to respecter mibeko ya nzambe tozo comprendre te ke il faut tosala oyo nzambe alobi tosala tozo comprendre te ke esenge totambola lelo tokomi influencé mokili elingi kotambwisa bato nyonso tokomi kotambwisama selon le monde non toza na kati ya mokili meme tokoki kotambola na ndenge mokili ezotinda biso totambola nango te surtout biso bato toyebi nzambe esenge totambola selon nzambe alingi ke totambola mpo toperdre communication na biso na nzambe te mpo toperdre oyo ezali babénéfice ya royaume des cieux te sikoyo nga na kosala makambo mpo nasepesa yo me nasepesi nzambe te sikoyo yo kosepela mpo nga nasepesi yo me nzambe akomonake mwana nga koma oke na nzela oyo koma osali boye mingi baperda baonction na baministère na bango likola koyoka alors ke bamission oyo nzambe apesaki bango ezalaki oyo bango basali te nalingi tobetela nzambe maboko tobetela nzambe maboko botianga bagene mpona comprendre ke tozoyoka mateya oyo ezali kotinda biso tozala tache na nzambe alors bayesi biso ke jeune prophète aobéir na oyo vieux prophète ayebisaki ye halleluya biso nyonso nous avons reçu chacun un ministère de la part de Dieu mutu na mutaza na ministère mutu na mutaza na etamboli na ye mutu na mutaza na musala na ye asalaka tolinga te tokotaka na beinfluence mutu na munoko na ye aza na maloba oyo esenge na ye koloba maloba oyo olingi koloba kopuse ngai nga naloba ngo te oyo mpe ngai esenge naloba na kopuse yo oloba ngo te parce que mutu na mutu azwaki munoko epa nzambe po aloba oyo nzambe azotya na munoko na ye sikoyo tokomi dépasser na mokili elingi kodépasser mibeko ya nzambe tokomi beaucoup plus influencé na mibeko ya mokili na place tozala influencé na mibeko ya nzambe. Moi je ne pense pas que ceux qui jeune prophète alobelaki vieux prophète engara ndima sikoyo bato baza komimona ke bango baza ba grand bato baza komimona ke bango nde bazali na monopole ya kopesa ba conseil to ya koloba ya koyebisa mutu pengwa kende boye bango nde sengeli bazala écouter non jeune prophète akufaki pourquoi parce que olia yoka o nzamba lobi na ye ayoki oyo vieux prophète abangaki titre ki vieux prophète. Et pourtant nde toza na mokili oyo mwana mukepe oyo atindami na nzambe oyo asimbami na molimo ya nzambe akoki mpe kopesa mukolo conseil mukolo mpe azwi conseil ezaka te ke conseil nyonso mukolo akopesa eza bongo soki oyebi ye na bitano solomo na comprena eloko moko omoni nde toza boye toza na baptidi oyo tokoli nango touti nango na bomwana donc soki oza na nzambe te okokola nango okokoma nango mpe mubange sikoyo naki mubange na yo mais na jeunesse na yo ozaki mutu otambolaka mabe ozaki mutu asongi ozaki mutu a jalousie ozaki mutu alokuta sikoyo na eloko nini ezoprouve ke lokola yo oza mokolo oza mobange baconseil ozopesaka eza malamu mpo oza no na nzambe te parce que on donne te ce qu'on a
Muto yo vi na ye mobimba. Il y a d'autres taxes à que ce n'est pas dit que ceux qui muto na za mukolo ou toi za azali ancien na place moko boye nécessairement yenda za na droit ko epsa ko ya relation zela. Bon ce qui est beaucoup bo jeunesse na ye mobimba. Atambola ki mabe. Bo jeunesse na ye mobimba za ki muta songi songi. Bo jeunesse na ye mobimba za ki muta likunya. Bo jeunesse na ye mobimba. Azaki je sais pas oh nyo sama beto yebi. Yo kanisi na ki mubange na eto na ki mukolo na eto na ajo a mukola zui a changer. Mais à côté ça okaka semence so ya zui ala zaki na ona kimukolo yango to yo kaka mingi bato bazotambwisa na molimo centre na Nzambe mususa ko yiko za na 70 ko yiko za na 80 ans mais azan etamboli mabe banda bo mwana na ye yango akoli nango yo sikoyo biote loko aza papa mukolo loko aza mama mukolo sengena yo ka oya lobi nana yebi so foka ko yo kai. Mais tandis que moi na mususa za ne mwana muki aza ne jeune mais abanga kanzambe akopeso pe conseil ya bien Kole quand même oyo papa ya 70 ans opesa opoye papa 70 ans vide mobimba atikala koyeba Nzambe te. Hallelujah. To kangama nde na Nzambe to sande mibe kwa Nzambe. Alors toke kotanga nazo ke mana suka to kene na nombre. Toke na nombre 22. Eza mulai solo ya nombre 22 eza na 1 na 41 ngana ozwa kaka ndambu kaka. Na nombre 22, bib na tobanjango na 1, eza moulaye ete. To keka na 17 mbala moko. Mais na pesi bino déjà nombre 22. Totangi na 1 na 41. Awa, bazote ya biso histoire ya Balake na Balam. Balak azalaki roi, Balam azalaki mosali na Nzambe azalaki voyant. Sikoyo Balake alingaki ko influencer mosali ya Nzambe, akende ko maudire peuple ya Nzambe. Na 17 awa, ainsi parle Balak, fils de Tsippor. De grâce, ne refuse pas de me venir en aide. Je te comblerai d'honneur et je ferai tout ce que tu me demanderas. Mais viens donc, maudis-moi ce peuple. Balaam répondit aux serviteurs de Balak, même si Balak me donnait son palais rempli d'argent et d'or, je ne pourrais pas transgresser l'ordre de l'Éternel mon Dieu. Même pour une petite chose, Pourtant, restez ici cette nuit, vous aussi, pour que je puisse savoir ce que l'Éternel a encore à me dire. Pendant la nuit, Dieu vint vers Balaam et lui dit, si c'est pour t'inviter à les accompagner, que ces hommes sont venus, vas-y, pars avec eux, mais tu ne pourras faire que ce que je te dirai. Alléluia, tobete la Nzambe maboko. Alléluia. Vous comprenez, moulunge mnazo toka. Awa Balaam na Balak. Balak azalaki mwana, Balaam azalaki pe mwana Nzambe, azalaki pe voyant, azalaki mosali na Nzambe. Yazali koyoka ici dit l'Éternel. Balak alingi a influencé Balaam à maudire peuple oyo Nzambe à bénir. Atindi batuna eko keno wayebisa Balaam. Yobana ye na ko combler na ba or na ba argent. Aya a maudire kaka bato bazo tianga mal à l'aise. Et daki na peuple wana bazaki ko tia Balak mal à l'aise. Balak akoy ko tenir à chaque fois ndoko ngoko sala ba ngoma be bazaki ka ko sala béni. Sikoyo Balak atindi bato epa ya Balaam alobi aya a maudire peuple oyo ponanga soki kaka ndimi ko maudire peuple oyo ponanga na kopesa ye bandaku na kopesa ye ba or na kopesa ye ba mbongo. Balaam alobi ata soka pesinga ye bandaku ata soka pesinga ba argent bomengo nyonso ya azoloba na ngai ya kopesa nga na kotikala jamais koloba oyo Nzambe alobi na nga na loba te. Ba influencer na mbongo, ba influencer na bandaku, yo fo loba, yo ko maudire bango pona po ba yebi ke soki prophète a maudire e ko kokisama. Mais prophète alobi nga na benga mi pona maudire te, nga na benga mi pona buka lokuta te, nga na benga mi pona loba oh bino bozo yipsanga na loba te, nga na benga mi pona loba oyo roi lingi nga na loba te, nga na benga mi pona loba oyo Nzambe alobi na nga na loba. Ndeko na nga ndeko mwasi ndo mobali bata moki bako influencer yo bako pesa o même ba cadeau bako pesa yo bandaku bako inga ko intimider o même na maloba po yo loba makambo ese pesa bango yo yoka oyo Nzambe alobi na yo loba.
bata mokili bako influencer yo finga yo chola yo tonga. Mais si vous avez un nzambe, et si vous avez un kati na oki obengami pona ko tonga te, obengami pona ko ima te, obengami pona ko la jalousie te, ko sala makambo oyo bato bazo tinda ote po sepe na o sepe sabango, yo fo sa makambo oyo nzamba lingi yo sala. Balame azalaki attaché na commandement nzambe, ayebi ke nzamba esaki étant que prophète, et sengi na oka ko loba vérité, étant que prophète, et sengi na oka ko pambola. Mais roi wana atindi batu na yebo ke nozulanga Balaam ye nzamba yo kaka ye maloba na ye soka lobe salamaka aya maudire ndeko mwasi ndeko mobali toza na droit ya ko maudire batu oyo nzamba lobi to maudire te biso tozali ba porter ya liloba na nzambe biso tozali ba porter ya vérité esenge na yo ko pambola mwana nzambe esenge na yo ko ba malamu pona ndeko na yo esenge na yo ko ba malamu pona libota na yo esenge malamu ko loba Balaam alobi non nzamba tininga na mboka oyo pona pambola abi nakoki ko maudire peuple oyo nzambe a bénir te naza na droit wana te botanga histoire oyo bien bo comprendre bozomona ndenge nini bato na kala oyo bazalaki attaché na baloi bazalaki attaché na mibeko ya nzambe mais biso lelo tozobengama bachrétien tozobengama bana nzambe tozobengama bato toyebi nzambe tozana mpona koyebisa bato antuka fo tosambela fo totika mabe mais tozali attaché na makambo ya mokili tozali attaché na bilobela ya mokili tozali attaché na influence ya songisongi ya mokili. Alléluia. Mais bi merci biso Balaam ayebisi bango alobi non boye bo proposer nga bandaku bo proposer nga bambongo mais to lala nanu na butwa lelo na kosala oyo na koyoka na butwa lelo he nzambe ayebisaki Balaam alobi vanda na bango mais yo kosala kaka oyo nga na lobi na yo sala soko tangi histoire oyo bien omona ke Balaam atikalaki attaché na commandement nzambe atikalaki attaché na liloba nzambe atikalaki attaché na commandement nzambe alobi malgré bambongo na bino malgré influence na bino nga na koloba kaka bosolo nga na koloba kaka na kopambola kaka peuple wana nzambe alobi na pambola bango nga na kopambola bango bino bolingi bopousse ngai na maudire bango nga na komaudire peuple oyo nzambe abénir te parce que tobengami mpo na kopambola. Alléluia tobetela nzambe maboko makasi. Alléluia. Donc tomoni ke bato okutu bazalaki na nzambe te barekabit barespectaki mibeko koko na bango ezalaki pe bien kore bango ese bango balangwa masanga te ezalaki pe pour vous dire que mibeko nyonso eza ata mutu asambelaka te mais aza na mibeko na ye bien barespecte parce que toso oyebi ke soki olangwe 20 okokenda buzoba soki olangwe 20 okokenda makambo ya busoto bango lokola bazalaki kolangwa 20 te donc barespectaki mobeko ezalaki bien. Yango de ça qui va demeurer longtemps, va vivre qui longtemps. Tomoni par contre, jeune prophète, ya kanisa qui ke lokola prophète wana ya mobange, alobi na ye zonga lokola za mosai na nzambe, seke na koki koyoka maloba na ye. Alanda ki babi na so jeune prophète akufaki. Donc ezapena ba conseil mususu kutu ya malamu toko zwa epa ya bato tozo ba ke baza batu mabe, mais ba pesi so ba conseil malamu pe pamboli biso. Mais bato tozomona ke baza basali ya nzambe ke bango nde bayebi nzambe bango nde baza na monopole ya koloba ke non likambo eza malamu te nzoka nde bazopesa bakonseil ya mabe bazolinga badindisa yo na libulu ntango yo kodinda na libulu yo tioli bango batikali. Jeune prophète akufaki vieux prophète atikalaki. Mais pourtant ntango nzambe ayebisaki na jeune prophète kokende kolia te kokende kozonga na nzela wana te azalaki ye moko. Ezate que muto alobi na sambelaka ezate que muto alobi na onde ya simba ka Bible du 1er au 30 ezate que muto azo laksa oke yenda za mo santu yenda za na comportement bien des conseils azo peso za malamu non mokili ezotambwisama na jalousie mokili ezotambwisama na haine mokili ezotambwa na hypocrisie mokili ezotambwa na makambo oyo muto alingi kaka yosala oyo ya lingi non tobengami totambola ndenge nzambe alingi totambola oyo nga na kosala ezali yo te moto koyebisa nga nasala nzela oyo nga na kokende yo koyebisa nga teke nakenda nzela oyo ntango soki nzela oyo ozobema nga eza nzela liwa. Alléluia. Nous sommes appelés à respecter les commandements de Dieu et non des hommes parce que tous les hommes ne sont pas animés de bon na esprit à malam non.
landa nzela na yo. Landa nzela na yo. Bato mususu leo bako finga yo bako kritike yo ke yo za mutu mabe ta mususu oyo bango bazo sala kuta cachette eza mabe koleka oyo yo zo sala mais alinga ya kopesa yo conseil comme si yazo tambola bien. Tozo loba tozo mona oyo tozo mona mais oyo batami to yebite. Ce qui lelo nzamba lobi abanda ko tozo vivre na ta ya grâce oh nzambe merci. Soki ezaki na tango akala ndenge totanga na babible ke nzambe azalaka kobeta batu nde mokili ezalaka na mutu te. Dieu merci toza kovivre na temps de la grâce. Oyo ke mabe na yo ebatami mobimisika ya ngai. Ndeko moi c'est to profiter na temps de la grâce o nzambe apesi biso to tambola malamu nzambe yo ki mawa ayebisi Jérémie ke doko yebisa na babita Jérusalem ke doko yebisa na bana na ngai ebele ya ba prophète oyo nga na tindi na yebisa bango batika ba mauvaise conduite batika maloba mabe batika ko influencer bana na ngai na makama mabe batika ko tonga bana na nga mais bazana ka pona ko sala mabe bango kutu bazana nzambe te bango kutu ba respecter mibeko koko na bango tala ndenge batamboli malamu. Barekabite ba demeurera qui longtemps donc bango ba vivre longtemps. Bénédiction o bango bazuya ko respecter mubeko koko na bango ezali longévité. Mais biso o tozana nzambe. Bobo na te ke ba chrétien de bazo kufa belé. Ceux qui l'ont dit pena bien ba chrétien bato ba rebiso ko za nzambe bango de bazo kufa belé. Mais bato tozomona batu mabe bango bazo demeurer longtemps. Pourquoi? Parce que baza ko se respecter, bazo respecter ba mibe comme sous oyo kutu biso ba chrétien tozo ko respecter te. Lelo to mona na ba famille, na ebita soki bino pe bo mona ngo. Eza ba famille mususu soko tali bango, libota na bango ba pambwa ma babala kaka mibali ya mbongo. Mais soko tali bango en réalité, tant ceux qui toka ngo pe mokili bazana ngo te me ba pambwa makaka mibali ya mbongo. Misusu soko tali commerce kaka na vie na bango, misusu soko tali bazala kaka ba kozi misusu donc famille na famille eza ne lembo nango. To yebite bo koko na bango basala nini? Yo zolo na nini na famille na yo po bana na yo ba koko na yo ba bénéficier nango. Ba toujours soko tali bango ba bota kaka kebele bazana bénédiction ko bota to ebite nini ba koko na bango ba loba to ba saela bango. Famille na famille ezana elembo nango par rapport ya bokoko na bango. Eloko nyonso ya malamu komona na libota moko songo c'est que koko na bango azalaka mutu malamu. Mais so moni famille moko etambola kaka na désordre c'est que koko na bango alonelaka bango mabe. Toza lelo awa tozomona toza ba jeune. Oyo tozolona lelo yango bana na biso ba koko na biso ba kobuka. Barekabite ba bénéficier qui na longévité. Pourquoi? Parce que koko na bango pese bango mobeko ezaki malamu ba respecta ki. Ba soko tangi na parole omona ke ba viva ki longtemps. Yo sikoyo na famille na yo mobeko nini oyo yo tie na kata libota na yo nini oyo zolona na famille na yo oyo ke bana na yo na bakoko na ba respecter pour ba bénéficier pe grâce à nzambe na bomo na bango ozolona songi yeba ke mutu akolona oyo yazo akobuka oyo yazolona ozolona songi ozolona lokuta ozolona kimotema mabe bakoko na yo bakobuka kimotema mabe soki bakoko no babuki yango te bana na bango bakobuka parce que ezali de génération en génération. Bokamo ateke famille wana baza famille ya bana nzambe bokamo ateke famille wana baza famille ya basana nzambe mais soko tali progéniture na bango désordre na désordre parce que baza na makambo oyo nzambe batosa te bien que babengamaki basali ya nzambe. Bocha nga ba j'aime, bocha molimo ebandi ko mata. Na ningi pe na kata. Hallelujah. Toza la taché na commandement nzambe, toza la taché na loi ya nzambe, toza la taché na commandement nzambe, pote bana na biso ba koko biso to kozala te ko leka, mais bana ya bana na biso. Ozolo na mabe, ozolo na malédiction na famille, ozala ka ko finga ka bato tonga ka batu. Kokose la batu bakam ozolo na botutu na libota na yo yo tamso kozala te me bana na yo bakoko no bako sibir tozali oyo bakoko na biso bazala pe bana na biso bakozala oyo biso bapara na bango tozali kosala lelo ata na no boti te me bakoko bota tango yozo bota oyo yozo lona ya mabe na vie ya batu bakoko na obano bako futa
Et où t'as déjà la famille. Papa oya boti papa langa azalaki commerçant munene. Azalaki gérant ba mindeli ya magasin kitambo. Bazako benga embasi batanga un bon gérant. Donc ceux qui ont que des fabilo ko pa na ye, ayebi so abine embasi batanga. Donc embasi batanga c'est que lobi mundela ko tanga. Papa oya boti ngai commerçant, ngai pe na bota mi commerçante. Ba na nga pe exaucer nga za boye magazo tanga mais moi onction à commerce. Donc ozoma ke euti na koko. Sikoyo yo na yebite okozala pe koko un jour. Ato kozala te, mais bana o bakoyaka bakotanga ka lokola koko na bango bakotanga ka lokola mama na bango ozolone na bango nini. Alléluia. Papa oya boti mobali na ngai grand choriste na ba protestant. Yango moni bana na ye bazaka na miziki tie kiti na bana na bakoko na bango. OK na famille frère Patrice ba musicien bazali. OK pa ya Jonathan Patron un grand drummer. Oye na libota na nga Gladi pa nika makama miziki mazotanga. Bozo na ke euti na bakoko. Yo siko ozotika nini pona libota na yo? Ozotika songi? Ozotika hypocrisie? Ozotika lolendo? Ozotika maloba mabe? Po eutaka na bakoko, eutaka na bakoko. Ezali musisa, ezali chaîne. Ndeko mwasi, toza obligé ko s'aimer justice, toza obligé ko s'aimer bolamu po libota génération na biso ko yaka babuka. Koza les fiancés te ba futa yo mbongo te ba futa yo banda kute po kosela muninga makambu tolo ba mabe pona mutu yo ko loba muto atindi yo ya ko sibir te be yo muto sali action to ko sibir pe muto yo sali mabe tangu ya ko lela ata yo zui action mabe ona te retour ekozana na bana yo retour ekozana bakoko na yo toza la tâche na liloba nzambe toza na tâche na oyo tozoka pa nzambe toyoka beaucoup plus nzambe toza bana nzambe nde toza nimisami ke biso na bino lokwa toza bana nzambe c'est que toyoka ka beaucoup plus molimo santo. Alors muto ayoka molimo santo koko yoka mokili te mokili eza mabe satan za na mokili oyo Jésus nzambe alobi bokeba le diable est descendu vers vous. Satan za na mokili oyo azozwa ba oyo baza faible. Toza la droit, toza la humble, toza la paix sincère. Ko pousser nga na loba mabe te po yo linga na loba mabe non. Ko pousser nga na yina ete po yo yini ye non. Mutna mutabenga mi asala bolamu oyo nzamba lobi na ya sala. Mabe na weza mabe na ngate bolamu na ngapeza bolamu na yo te. To banga nzambe. Toza la tâche na nzambe to benga mi mutu na likambu na ye famille na famille eza ne kila nango famille na famille eza na bénédiction nango famille na famille peza na ba mauvais sort nango oyo yo na esengeli mutu na mutu aluka na nzela na nzambe abebisa ba mauvais sort au nom de Jésus. Eza ba maladi msu eza na mabota to yebi tele msusu ba koko basalaka nini. Famille na famille ngande na zabwe famille nanga eza na bénédiction nango eza pe na ba malédiction nango siko biso to ebi nzambe singa to bunda to luka nzambe mawa na nzambe kitaliko na biso mawa na nzambe kitaliko na mabota nzamba yo kabiso mawa oya toza na ta ba bénéficiaire ya bolamu o ba koko na biso basalaka toza na ba bénéficiaire ya bolamu o ba papa na biso basalaka et non toza na ba bénéficiaire ya mabe oyo ba koko na biso basalaka. Et c'est surtout kata balien kindoki kata. Bien oui kindoki pezaka ezaka héritage. Ce que ça na koko moka zandoki, ce que vous savez la raté au moment où tu peux bandoki To kata balien. To kata balien ya orgueil, to kata balien ya lokuta, to kata balien ya koyina, to kata balien ya jalousie ezaka kindoki. Oromitu na menga na zandoki da pumbwarate o pumbwarate me jalousie na o tema mabe na yo ezaki ndoki puisque mutu azo ozandenge mona mutu azo pumbwa na butu tozo yo ka ba prophète côté ya biso tozo ka basana nzambe côté ya biso basana nzambe ya batu bazo mata bangomba bazo kene mabondeli pona peuple de Dieu o bazo kene koyoka liloba na zana bango ba pambwa mabakango ya bazo kango la mate pasi na kati mitema na bango baza mabe makasi eza faute ya ba prophète abatu te. Le donc comment bibisa ba prophète ba fouter.
Le lot va comme ya to lembi ba prophète te prophète aloba ki me yozo sala te. Alléluia. Na komi na ngana suka po mateya oyo soki na bina te yango na ko te yango na mozindo nyonso parce que na sepela donc na tanga makambo ba rekabit na bi bango kutu ba rekabit bazaki na bango na nzambe te kaka mobeko koko na bango et puis mobeko ngo zaki bien koko na bango azalaki bien azaki mutu akomela mema masanga te mais yo kozala koko okotikila bana mobeko akomela masanga yo kozala koko okopesa bakoko na yo mobeko ya kotonga yo kozala koko okopesa bakoko na yo mobeko ya koyima parce que bango ba respectaki oyo ezaki koko na bango alobaki yo sikoyo ba respecte o na nini ba respecte o na nini na jalousie na loyenge na kolanda makama bato ndeko mwasi ndo mobali tambola vi na yo ndenge nzambe alingi yo tambola kozala influencer na bato te bata mokili bakosala semblant ndenge bazopesa yo conseil ya malamu nzoko bazonga badindisa yo ntango mosusu azopesa yo conseil ntango mosusu mpo ayinaka intel alingi yo mpo yina ye soki yo oza ennemi na ye kosala te nga nazala ennemi na ye pesanga conseil nazala malamu kopesanga conseil te yina ye soki nga na koyina mutu ya bato yo koyina mutu ya bato mais bana na yo mpe bazomona ndenge ozoyina bato bana na yo mpe baomona yango normal un jour mama kuta azalaka nde koyina bato banda koleka nango. Alléluia. Totambola bien, tolanda nzambe, tozala taché na nzambe. Ngai na koya ko flatara batu na évangile te, na koya na nga wana te ko recevoir des maisons, oh nzamba linga peso libala te, nga ministère na nga nazo te ya véritable parole de Dieu. Alléluia. Bazo sanga sin pour temps. Donc tambola ndenge olingi kotambola soki poza na makambo na osalaka oza na business na oza na musano moko songo osalaka kochange yango te parce que ye alobi na yo osala oyo azosala non siko otala oyo ye moko asalaka azopesa yo conseil et avancer tozala bato ya koloba vérité tozala bato ya koloba malamu mpo na bato tozala bato ya kolinga bato tozala bato ya konfiance bolamu mpo bana na biso na bakoko na biso bakoyaka bapambwa ba. Alléluia. Toke na Philippiens 2, je pense que ça verset dans souka na Philippiens 2. Alléluia, nzamba za bien. Philippiens 2, verset 15. Na Philippiens 2, na verset 15, Bible Sibiso, na bandon na 14 pour la bonne compréhension. Mes chers, non, na bandon na 14, faites tout sans vous plaindre et sans vous discuter, pour être irréprochables et purs, deux enfants de Dieu sans tache au sein d'une humanité corrompue et perverse. Na bandela on a bien bon misara dans autres temps avant la difficulté pour l'inet ces athèmes. Faites tout sans vous plaindre et sans discuter, pour être irréprochables et purs, des enfants de Dieu sans tache au sein d'une humanité corrompue et perverse. Dans cette humanité, vous brillez comme des flambeaux dans le monde, apportant la parole de vie. Apportant la parole de vie. Dans cette humanité, vous brillez comme des flambeaux dans le monde, apportant la parole de vie. Alléluia. Balobi, tout ça la nyos, toto babi, faites tout sans vous plaindre. Bolamu oyo koki kosala ko se plaindre te, ko discuter te. Pona ozala irréprochable na miso nzambe. Ndima ozala irréprochable na miso nzambe ke ozala irréprochable na miso moki. Mokile ko reprocher yo, est-ce que nzamba reprocher yo? Mokile pamboli yo, est-ce que nzamba pamboli yo? Tanzu mokile zo linga e pambolo na mabe moko yo zo sala, mais nzambe a condamné yo. Mais bien si biso tozala irréprochable na miso nzambe balobi au sein d'une humanité corrompue et perverse. Donc dès tozo vana na communauté oyo ezali corrompue.
Balobi, vous brillez comme des flambeaux dans le monde. Ndeko moi si. Ce que vous avez se comporter bien. Marche na yo est agréable na miswa nzambe et non na miswa bato. Oko briller. Libota na yo eko briller. Makamuno ko sale ko pamwama. Pourquoi? Parce que yo za influencé na commandement nzambe, mais vous avez influencé na commandement mokilité. Alléluia. Que notre marche plaise à Dieu et non aux hommes. Marche na biso plaire nzambe non batou. Alléluia. Pour la descendance na biso, et la béni loko la descendance ya rekabite. Nzamba lo la pambo la biso, to bete li nzambe maboko, to suki wana lelo na suki wana. Alléluia, na ligi to bonde la nzambe, avant to bonde la na osenga na équipe na ngaba tshela nzembo. Alléluia. Nzamba za bien. Tongi to bonde la nzambe kolandisa banalité ya oyo. Alléluia. Tozo kanzembo oyo avant na prier. Alléluia. Bochi abiso nzembo moko ya bien po tozo ke na suka. Alléluia, oh Dieu merveilleux. Alléluia. Moi, je n'ai jamais vu un homme qui passe de la croix et rester. Alléluia. Amen. Tout temps à deux versets pour tout côté de la prière. Tout temps à deux versets pour tout côté de la prière. Dans Jean 15, verset 5, Bible Sibiso. Je suis le cep de la vigne. Vous êtes le sarment. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure portera du fruit en abondance. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Bandeko, Bible Sibiso. Oyo azo demere kati na nzambe penza bazo demere kati na ye akoporte ba fruit ya ezali fruit ya amour, fruit ya bolingo, fruit ya justice, fruit ya vérité, fruit ya sincérité, fruit ya humilité. Tosenga nzambe apambola biso loba Seigneur Dieu tout puissant na yo ki yo bano na moya lelo na lingi opambola nga naza la porteur ya ba fruit na yo naza la porteur ya maloba ya vérité naza la porteur ya humilité naza la porteur ya bénédiction na kombo nesko bondeli nzamba. Alléluia. Père éternel, on appelle sur merci. Papa, on a commis sur ozali nzambe. Olobi, ozali les cèpes de la vigne. Et puis, ozali basarman na yo. Olobi, celui qui demeure avec toi. Nzambe, yo pe ozako demeurer na kati na ye. Papa, sala ke nazala molimo na yo. Ngana porter ba fruit. Nazala mwasi malamu. Nazala mwasi ya bolingo. Nazala mwasi ya koloba kaka vérité. Nazala mwasi ya kolinga batu. Nazala jalouse te. Nazala hypocrite te. Nazala molimo santu no papa. Sunganga na tambola. Nanzela oezo sepesa yo. Nzambe na lingi ko sepesa yo. Nzambe na lingi ko bango na bomo inangai. Na ko banga yo. Olobi na yoba na ona Jérémie 1 quelque part olobi. N'ayez pas peur de gens. Seigneur, na ko banga batute. Ngana ko banga yo. Na ko banga yo. Pote yondo pesinga ministère. Yondo pesinga vision. Na ko banga batamokilité. O bazali animé na mauvais esprit. O bazali animé na jalousie. O bazali animé na hypocrisie. Mais nga na lingi na banga yo nzambe. Na lingi na banga molimo na yo. Pona tambo na nzela ko sepesa yo. Na kombo na Yesu Masi. Alléluia. Toke otanga verset suka na 14. Dans Jean 14, verset 21, Bible dit, celui qui m'aime vraiment, c'est celui qui retient mes commandements et les applique. Alléluia. Jésus-Christ a lobi, oya lingiye, akolinga ba commandement na epe akwa applikango. Yozo ba kolingi nzambe,
linga pe ba commandement nzambe pe applikango tiango na musala prophète akobondela pona yo prophète akoteya yo mais par na yo ezali otia ba commandement nzambe en pratique poza la béni rekabite atiaki ba commandement ba koko na bango en pratique yango bazalaki béni biso pe bana nzambe nous sommes appelés à mettre les commandements de Dieu en pratique pour que nous soyons bénis nous et nos enfants. Alléluia. C'est la molimo santo asunga yo. Molimo santo sunga ngai natosa maloba na yo natosa ba commandement na yo nga na lingi ko sepesa yo nzambe na lingi ko sepesa yo po bana nga baza la béni po te descendance na ngeza la béni na boyi ko tosa bata mokili oyo baza animé na makamwa mabe. Seigneur mon Dieu mon roi yo lobi to sala attention po te Satan a descendu vers biso. Seigneur mon Dieu mon roi mokili tambwisami na jalousie mokili tambwisami na kindoki mokili tambwisami na makamwa mabe ngai na boyi ko landa bata mokili oyo nga na lingi na landa kaka yo po libota na ngeza la béni po bana nga baza la béni po bakoko na nga baza la béni na kombo na Yesu Masia. Nzambe azwa lokumu azwa masanjoli tobeteli nzambe maboko makasi awa moya kosala intercession mingi eza te parce que toza na rendez-vous na biso na page privée esika tosalaka intercession nzambe apambola biso vraiment nazopambola mutu nyonso akotaki na page oyo yo oyo nano oyambi Yesu lokola mokosi mpe bikisi na yo te nasengi ke oyamba Jésus-Christ loba je confesse de ma bouche que Seigneur je confesse de ma bouche que Jésus-Christ est mon Seigneur et je crois dans mon cœur que Dieu l'a ressuscité des morts. Je suis sauvé. Alléluia. Bible dans Apocalypse 3:20. Soko yoki lo bananzambe kwandirsi motema na yote. Alobi voici je me mets à la porte et je frappe. Nzamba temi na porte motema no lelo azo beta yamba lokola mokospe obikisi na yo. Alléluia. Nzamba pambola bino apambola mabota na bino misana bino kende liboso bolona bambuma ya justice bolona bolingo bolona humilité bolona sincérité bolona vérité po bo briller na kati ya mokili oyo bato mosusu bazo briller bazolona bolamu yo ozo briller te po ozolona mabe ozolona mabe tobengami kolona bolamu po to briller po mabota na biso mpe ezala briller. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tozokabwa na nzembo. Et puis à passer na kotanga bakombo Noelangia manzamba pambola o partager vidéo à maman Elekimbangu Titi na Billy Kulu Nzamba pambola yo ndeko Georgette Nzamba pambola bio Fifi Fukasweka Zala béni au nom de Jésus-Christ. Sylvie Nami Nzamba pambola yo. Alléluia. Alléluia. Ndeko Mami Magali, soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Nadine Chona, Zala béni. Ebi motema na. Oh Nzambo ebi motema na ngai. Nzambe. Naboyi kozala jalouse na vie na nga, naboyi kozala mutu a haine na vie na nga, naboyi kozala mutu a ko rendre ba compte na bato au nom de Jésus. Na lingi na tambola kaka malamu e, na lingi na za toujours moi c'est sengo e, po te bana nga pe ba mériter sengo na yo. Alléluia ndeko Brigitte Mwanza nzamba pambola bino. Alléluia ndeko Sivinani, God bless you too. Ndeko Shini Ange, Noela Kitenge. Vraiment zembo soke kati nga pe na kati. Rendez-vous na biso ezali mercredi pour que ça na musique muke na pesa communiquer. Soki nzamba sungi biso mercredi je pense que sengena na banda na matea pona ba mama. Et que la thème moko kitoko na côté yango peut-être 2 fois. Na ko bandango mercredi, soki na sisa ngo mercredi te na ko kota pe jeudi. Et puis peut-être dimanche aussi ici tout ça mais vraiment mercredi na ko banda na lité ya moko kitoko pona ba mama parce que bazo signaler nga que zali fête de mère alors esengeli ba mama bo pambwama na côté ya mercredi maté ya ba mama bo inviter ba mama ebele atana no boti to balité mo benga mi kozala mama zala na rendez-vous ya mercredi pona ko bomsa déjà venir na yo étant que mama kati na Yesu nzamba pambola bino. Vraiment je vous dis bye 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 bye.